Shalom peuple de Dieu, que la grâce de notre Seigneur Yahushua HaMashiach soit avec vous et que sa main puissante et divine puisse vous toucher partout où vous nous suivez. Nous aimerions apporter une précision parce qu'un bon nombre d'entre vous nous ont écrit et aimeraient avoir la signification du terme Matu Kesena. La première précision que nous devons apporter, Matu Kesena n'est pas une personne. Matu Kesena est un terme qui est en Kikongo, qui veut dire Matu Naza Kesena Bokeseni. Matu Naza Kesena Bokeseni. En français, nous dirons je suis la différence. J'aimerais nous amener encore dans la parole de Dieu. Dans le livre de Daniel, chapitre 1, en commençant du verset 1 jusqu'au verset 16, la Bible nous enseigne de Daniel et des 3 jeunes juifs qui se sont retrouvés dans le palais royal, se sont retrouvés dans la maison du roi. L'intendant de la maison du roi devait apprêter ces jeunes gens d'une manière royale pour se présenter auprès du maître. Alors ils devaient quand même eux aussi manger comme manger d'autres jeunes qui ont été choisis, c'est-à-dire manger comme des païens. Mais étant des juifs, on dit à cet intendant que nous ne pourrions pas manger de cette nourriture car cette nourriture est une nourriture souillée. Accorde-nous juste 10 jours que nous puissions manger de notre nourriture ou de cette nourriture saine, et après 10 jours vous ferez la différence ou vous jugerez par vous-même. Ceux-là qui lisent la Bible verront qu'après 10 jours, Shadrach, Meshach et Abednego étaient totalement différents des autres jeunes ou des autres choisis, des autres sélectionnés qui devaient se présenter dans la maison de Dieu. Cette différence est apparue en eux. Pourquoi? Parce qu'ils appartiennent à la famille de notre Seigneur Yahushua HaMashiach. Ils étaient des juifs, ils étaient dans la grande famille, ils étaient dans la famille de Matu Kesena. Alors ils étaient totalement différents. S'il faut prendre encore l'histoire des enfants d'Israël, nous verrons que les enfants d'Israël sont un peuple choisi par Dieu, un peuple totalement différent, parce qu'ils avaient un Dieu qui était différent des autres dieux. Alors c'est en ces termes-là, c'est en ce sens-là que nous utilisons le terme Matu Kesena. Alors Dieu, quand il a fait son alliance avec son serviteur, il nous a amenés dans cette profondeur. Il nous a amenés dans cette hauteur en nous disant que tout ce qu'il fera dans nos vies, tout ce qu'il accomplira au sein de notre Église sera la différence. Donc, le terme Matu Kesena n'est qu'un qualificatif de notre Dieu, celui qu'on appelle Yahushua HaMashiach, le créateur du ciel et de la terre. Alors, nous l'appelons Matu Kesena pour dire que notre Dieu, celui qu'on appelle Yahushua HaMashiach, celui qu'on appelle Jésus-Christ de Nazareth, c'est un Dieu de la différence pour nous. Voilà le sens du terme Matu Kesena. Voilà le sens du terme Matu Kesena. Ce que tu utilises à Kayango, c'est pour dire que pour Nabiso Aza Nzambe ya Bokeseni. Pour Nabiso Aza Nzambe, il y a différence. Alors quand nous disons que je suis Matu Kesena, c'est pour dire que je suis différent. Quand je dis que je suis de la famille Matu Kesena, je me dis que je suis dans la famille de ces dieux qui est différent. Alors ce n'est pas une autre personne, ce n'est pas une divinité, ce n'est pas un dieu de ce monde, mais Matu Kesena n'est qu'un simple qualificatif que nous donnons à ce Dieu qui a créé le ciel et la terre pour dire que nous sommes de Matu Kesena, que nous sommes différents, que nous sommes de la différence. Alors, j'espère que cette intervention vous a permis de comprendre le sens du mot Matu Kesena, que vous l'entendrez de plus en plus dans la bouche de son serviteur, l'apôtre Paul Nkuka Ndo Paulo Matu Kesena. Je suis de la famille Matu Kesena. Ma vie, c'est le miracle. J'espère que vous avez compris. Je vous laisse suivre la prédication de son serviteur. À tout à l'heure.
Aujourd'hui, c'est auprès de toi que nous sommes venus. Nous sommes les invités de votre festin. Nous sommes tes invités, Dieu Saint. Et chacun de nous reçoit ce qu'il a besoin. Et chacun de nous soit, Seigneur, avec joie, qu'il sorte avec joie à la fin de ce festin. Renverse ce qui nous donne le chagrin. Renverse ce qui nous donne le souci. Renverse ce qui est contraire à ta joie. Car nous voulons être abondamment bénis de la joie du ciel, de la vie du ciel, et maintenant de la grâce du ciel. Ce n'est pas par notre force, mais c'est par ta grâce, Dieu Saint. Beaucoup qui sont plus saints que nous, mais aujourd'hui ne sont pas devant toi. Il y a des fois, ils sont dans des places où ils sont en train de pleurer. Mais tu nous as donné cette grâce que nous soyons devant toi. Malgré nos manquements, nous révèlons nos défauts, Seigneur. Que ça ne soit pas en vain. Que chacun de nous, à la sortie, soit une nouvelle créature pour ta gloire, Dieu Saint. Fumu Matoke Seigneur. Nous sommes de la famille Matoke Seigneur Fumu. Notre vie est miracle. Accorde-nous, Seigneur Yahushua, aujourd'hui, notre miracle qui est prévu avant ce jour. Je sais que tu nous écoutes. Et je sais aussi, Seigneur, que tu nous aimes, que tu nous accorderas ce que nous avons besoin. Gloire à toi, Seigneur Yahushua. Amen. Malami Sato. Amen. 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 Yedisa moninga na Sato de Kunangai. Tuna sante na Yesu mbomona ni lelo. Zamba pambula yo mutobeti maboko. Tozali koyekola kofuluka. Toza koyekola kofuluka ya molimo. Avant toleka na kofuluka ya mosuni. Po ete na mosuni tozali na ba promesse ya plénitude. C'est nzambe alaka biso ete il faut tozala ba ya kofuluka. Lobana na amen. Ce qu'on y évite Bible elobi, mon serviteur prospérera. Il y montera, il sera très haut placé. Et ce qui on a dit, il doit partager avec les grands. C'est-à-dire, mon Christ, pour avoir la messe à mon côté, ils ont des chances de. Ils ont des locaux, ils ont des côté la musique, la machité. Pour ministre Songolo, un patron Songolo, après c'est mot de Bavane Sikamoko. Dieu a prévu et de ce que vous avez dit, vous allez un privilège à beaucoup de Nabatunyoso, vous allez très haut placé dans mon kini. Et ça n'a pas prévu. C'est les gens qui ont contre la retraite, qui ont contre la chaîne. Il s'appelle l'homme de boucle à l'okutate. Les éléments, tout ça comme il loue qui l'a dit sur mon corps, tout balingi ko sala bango moko. Nzoka ba chrétien, oyo tozali, nkolo aloba na biso ete bino ba chrétien bozabi tapé. Nga nzambe ne mutu nazali nzete. Soko kangani nanga, ozana eloko ko lukate. Mais ce que ça dit, bananga au kaokati, bakolokota bati kotumba yo. Abaki susumi balé pour la koyeba pour approfondir ma kamalobi était yo chrétien sans moi tu ne peux rien faire. Mais maloba oyo ezalo kama maloba mais mo pepe kama boka boye ba chrétien ba salela ya moté. Mutu na mutalinga se battre na makasi na ye. Azoluka luka na makasi na ye. Urieli boso a tout la volonté dans Nzambe avant ça la likambo.
C'est pour cela que nous avons copié les coloniaux sur l'échec, sur l'échec. Parce que awami les akokangama, awami les akokangama. Le kola banzela moko na makala pour makala a changer makala. So ko tudi bana makala oyeba. Na makala ezalaki okomona lopango mutu. Nzoko lopango wana ehangana nzela na sima. Okomona mutauti we para koti wezo kasaza lopango yote. Nzela salini ya na sima. Mais yo muto za mopaya okoyeba te. Mais bango bakolo quartier bayebe ete soki ni kama ekwe na koti awa na kobima na babale si. Bayebi bana makala bakunda bayebi. Nzela na nzambe za bongo ukopola yozo mona esika mire ezali nzoka na bini wana nzela esali nini eza wana me mutu ayebi mutu ayebi soki no awa nzela esali nini eza awa simba awa komona nzela kofunda okotoke mais non bakretien toza kodebriller biso moko bongo likolo ya kodebriller ya koluka ere eza koleka banguna mpe bazokanga biso ere za kuleka ere ozuluka nzeleza wapi nzeleza uleka nzeleza wapi ere za kuleka nzoka soko kendaki pa muta yebi nzela ya kisakote nzeleza awa uzowote ko sala tamo muke uleke okeye pa uzokende mais Satan a dit so orgueil lolendo pour être tout bon a être biso tuza kokoka uzano ya kokoka te uzano pe na loko amen. Alobi bato mitombola bango moko nzamba salini akitisa bango yo kita te po mitombola yo moko makambo na nzambe ezali ba relation te eza connaissance te eza mayela kelasi amen babenyango folie mpona bato na mokili makambo na nzambe alors tozolinga tozongela epai oyo tobebiselaki makambo pour tout soit départ ya malin aussi longtemps tozalaka bomoi retard eza te ndeko na ngai atako okomi ba age epusani ata age epusani ndenge nalobi nzambe akokosepelisa yo un jour oyo alobi un jour vaut mille c'est-à-dire un jour apama nzambe akosepelisa yo esengo ya mila mais osalemo un jour mais ozomona na sepeli mila un jour apama. Alors epai na nzambe kotalaka mikolo ebele ya bato te bato bazomona te bato baza na calcul na bango oyo eza contraire na calcul ya nzambe. Alléluia. Alors nalingi otalaka calcul ya nzambe talaka calcul ya nzambe orotalaka calcul ya fongola miso ya nzambe orofongola miso ya bomoto. Miso ya bomoto eza miso ya lokuta elakisaka makambo correctement te yango na tobandeli tobanda kobongisa na molimo bomoto ya na mosuni. Alléluia. Baoyo bazali na ezalelo ya kolia tolobaki ete na molimo tozali na abondance sur abondance. Amen. C'est na molimo na nzoto ya biso ba chrétien nzambe asala eloko ya ndambo te apesa yo eloko ya ndambo te makambo nyonso nzambe afulusa yango yo nde moto ozoyeba na yo te yango wana peut-être mpe ozala yango te. Alléluia. yango nozomona ete bandeko bakoluka po ateya malamu akei kozwa mwa likasa po amona komona bavision ake kozwa mwa likasa po abana kopesa baprofesi ake kozwaka mwa likasa. Amen. Nzoka nyonso wana mpo ete aza koluka na makasi na ye olia amitika na maboko na mutu akelaki ye. Alléluia. Esengo toyekolaki yango awa mutu po aza na esengo ya malamu mikolo nyonso eza teke po bapese kado te ete bamoni bapese eloko nde mutu anakomi na esengo maloko sengiza no wana eza esengo luku ya lokuta. Véritable esengo eza na nzoto ya mutu bapese kado bapesa ye te azali mutu na esengo ndenge Paul alobi soyez toujours joyeux. Je vous dis, soyez toujours joyeux dans le Seigneur. Moto azala nzambe esengo eza ene. C'est-à-dire eza katina ye. Eza te soka mune eloko malamo ne a sévérité. Wana eza esengo lokuta. Eza nzambe te.
Alors esengo nzambe wana ezali abondante. Eza ya kokendikila te ya koluka te na kati ya bana na nzambe. Po toyoki ete na lola kuna balobi mikolo miso balobaka mosanto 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 oyo azali mpe akozala. Amen. Et bon soki bango parce que biso ozali bangelu ya se bango bazali angelu ya lola bango bazwi nzoto te biso bapesi biso nzoto. C'est-à-dire makambo bango bazosala kuna yango mpe biso mpe tosala. Mais nzoka bango kuna mikolo miso bazali mosanto mosanto c'est esengo na esengo yo esengo ezali wana kaka soko ole nde olobi esengo olati malamu nde oza esengo bapesi okano nde olobi esengo wana ezali esengo ya lokuta na lola bapesa bango bina bakolata te baliaka te bamelaka te emikolo miso basali nini. Amen. Eza kolakisa ete na biso na bango tozali na écalage. C'est-à-dire écalage wana nde yango tozoba ete biso tozomona nete tokangani na esengo te. Alléluia. Robinet na yo po ebimisa mai il faut ezala connecté na Dieu ya monene ya régie de Dieu ebimisa mai. Soki eza connecté na Dieu na monene ebimisa mai nde robinet na soko fungula mai esali nini ebimi. Mais soki ekangana kuna te ndeko na nga atako eza na lopango robinet wana ebimisa mai ndenge makambo eza na bakretien lelo oyo tozali connecté na mokonzi te toconnecté na nzete te moyen tobota mbuma oyo eza na nzete ekeleve. Alors tobanda sikoyo lokola butu eyi nanu te tobanda yo kangana na nkolo bongo totala mikolo ekoya soki tokobota mbuma te oyo eza na nkolo esengeli totonda na esengo na nkolo ndenge tolobaki yango esengeli mpe bomoi na biso bomoi ya bakretien eza bomoi ya kodebrie te bomoi ya bakretien ezali ya kofuluka awa bomoi tozolobela tutabolo ya molimo nzoka mokristo aza na banzoto misato aza na nzoto ozomona aza na nzoto mosusu babenga yango ame aza na nzoto mosusu babenga yango esprit. Amen. C'est le mot Christ to moto azala banzoto misato. Alléluia. Na banzoto misato wana ya molimo de ya wana siège ya nzambe. Mais na kati ya mosuni ya mo siège ba action na biso mosuni de ya mo réaction na ko. Ala na kamera biso se vali kuna mais mosuni azako produire yango. Alléluia. Vie ete po mosala ezala malamu ife uta kuna na ame mosala malamu libala malamu mbongo malamu santé malamu il faut tout d'abord euta na molimo nde omoni bini soki na molimo oza na vie abondante te yebaki na mosuni mpe makambo nde bana kozala ndangu nda 2 jours 3 jours ozomosala mosala esuki 2 jours 3 jours ozali na mbongo ekoyi 2 jours 3 jours osali mbongo ekiti 2 jours te makambo na yo ndambo oyo eza kolakisa ete vi na yo na molimo eza ya kotonda eza ya kofuluka nini orepare tout d'abord na molimo vi na yo ezala ya kotonda okomona makambo nyonso osala mosuni mpe osala nini ekozala ya kotonda. Amen. Amen. C'est pour ça le Seigneur a dit que cherchez tout d'abord moi soko lingi ozala luka liboso ndani na sabo moyo na kozalisa yo siku yo zolingi ozala me nzoka moto azalisaka bato olingi ozala na ye te yo kozala ndenge nini il faut être tout d'abord avant de paraître. Toi tu n'es pas tu te paraître comment et comment de kuna zala tout d'abord nde okomona. Amen. Ozomona Paul kuka passer na zali soki na zali te mbo mona nga soki bato bazoli mbamona nga mais omona ndenge nini ndikuna omona ndenge parce que ozalaka te mwana botami te yokobenga ndenge mwana botami te yozoba yeketo olatselama ndenge nini mutu aza te olatselama ndenge nini okopesa mbongo ndenge nini opesa mbote ndenge nini yango eloko ezali nini ezali te. Alléluia. So mona mutu akobala ka telemo onga na bale atelemo bono mwasi na azala uya
bazosala mariage mwasi wasala nini oyo azaka koya akozala ndenge nini bakosala mariage wa ndenge na yo tozosala mwana bino bato okiko miso oza bato mabonga zala bongo nsima nde omonana amen sali paul nkoko ozomona na molimo esali nini nazali na molimo yango namona mosuni nazali nini namonani soki na molimo nazalaki te na mosuni mpe nakomonana te mbongo na molimo soki eza te na mosuni komonana te na mosala molimo soki eza te voyage na molimo soki eza te na mosuni bato bakoma koforce nature yango wana bazozwa biloko eza contreface sali bazozwa réalité te bakozwa biloko illusoire amen 2 jours 3 jours eloko esali nini ebini na bebi nango eboro eumeli te parce que eza yango te yaboro te eza boro te alleluya pela moko na basali ya nzambe omoni mutu 2 jours 3 jours azalaki kosala nzambe munene mais lobi bakei abungi nani ono atika so kosala nzambe azongela na azalaki kosala nzambe te kimosali ya nzambe fe bala na molimo ozala nango ndina mosuni esali nini eye bongo soki na molimo ezalaki na mosuni eye bato bakoki kobundisa ngo ndenge bakolinga bakokoka kopikola yango te po ezalika mosuni te ezalika na molimo pala moko na nyonso tozobundana awa libala eza ya molimo ya yo yango nayoki sefora alobaki libala na mobali na ngai eza ya maki c'est eza na molimo okokolongola ngo te nga sefora na abraham na moïse bokokokabola ngai parce que libala na ngai eza ya libanda te eza ya libala molimo avant olongola ngo benda makila nyonso ya abraham ya moïse plutôt bongo nsima nde osali nini nde olongoli na sefora aussi longtemps kobenda makila ya moïse te okosisa yango te na sefora mpe moyaki na motema esali nini okolelela koza libala moyo ya solo te libala ozolengela eza yo te ata olenga yango ndenge ekokatala jour mabala masuli eza bongo ata olengela yango ndenge nini ekosala nini eosila ata eboti bana 40 ete bosali 120 ans ekosila parce que eza libala na yo te oyo obandela kolobaka nini oyo obandela olobaka na nini nzelaachete nalukiluki mokilo namoni mutu mosusu kaka yo mais lelo asali nini aleka oza kose retrouve kote mosusu o wana mpe oza kote wana mpe ozolobanika bongo kaka o no soki namoni yo nazwi tension o mpona oloba soki namoni yo motema ekei oyo soki namoni nazwi tension mabaya lokuta mosala na mbaya monana te oloba malobaka ya lokuta maloba lokuta kaka mabaya lokuta maloba lokuta bambongo ya lokuta esengo ya lokuta koseka lokuta bilamba ya lokuta amen akopeso elamba omona koto mpe apesi yango obazala nkoko mwana meme couleur meme elambaka apesi koto meme médaille meme sapato okonomonomono amen olingo komplike te ndako moko kuna chambre salon kuna be chambre salon kuna blessé na kati kuna be blessé na kati kuna karo apembe kuna be karo apembe amen mais alobi bolingo na tolokuta lelo tokomi na likambo ya misala joie esengo ya kotondana bomo ya kotondana lelo mawa ya nzambe mpe ya kotondana la grâce abondante mawa na nzambe kotondana DCO deuxième CO 9 verset 6 à 11 lelo mama otama bana 6 na 11 mais lelo na redévelopper verset à 6 lelo na redévelopper verset 6 mais batanga yango bana 6 na 11 bana okene chaque verset moko bana redévelopper tinyo sur la 11 pour développer 6 à 11 atanga nyonso mais lelo na redévelopper kaka 6 à part soki nzambe akolinga likoleko ya verset 7 tamaleko totangi na mokanda ya mibale ya bacorinthe chapitre 9 verset 6 tina 11 bokanisa nani
moto oyo akonaka moke abukaka moke, oyo akonaka mingi abukaka mingi. Ebongi moto na moto akaba ndenge akanaki, asala yango na motema mawa te to mpo batindi ye na makasi, pamba te Nzambe alingaka moto oyo akabaka na esengo. Ezali ye mpe moto akoki kopesa bino bolamu ya ndenge na ndenge. Boye ntango nyonso bokobanda kotonda na biloko nyonso oyo bozali na yango mposa, mpe bokokoka kosala misala nyonso ya malamu. Ekomama boye, ye apesaka bato makelela makabo mingi, bolamu na ye ekowumela seko. Ezali Nzambe moto apesaka na mokoni mbuma ya kokona mpe biloko ya kolia. Ezali ye mpe moto akotondisa bino mpe na bolamu, mpo yango ekoma lokola mbuma oyo bokokona. Bongo ebimisa biloko ebele oyo bokokoka kokabela baninga. Ye akokomisa bino bato ya bomengo mingi mpo bokoka kokabela baninga. Boye bato mingi bakomanda kopesa Nzambe merci. Amen. Ayoki mettre amen ayoki. En fait, celui qui sème peu moissonnera peu. Et celui qui sème en abondance moissonnera en abondance. Ne pas être autant à l'éloquent et à développer. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Et Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours à tous égards de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute œuvre bonne. Selon qu'il est écrit, il a répandu ses bienfaits, il a donné aux indigents, sa justice subsiste à jamais. Celui qui fournit à la semence au semeur et du pain pour sa nourriture vous fournira et vous multipliera la semence, et il augmentera les fruits de votre justice. Vous serez de la sorte enrichis à tous égards, en vue de toute espèce de libéralité qui par notre moyen aura pour résultat des actions de grâce envers la loi de l'action et de la réaction. Ok? Mobeko ya kosala namba na yango. Mobeko ya kosala namba. Et le va bien. Mobeko ya kosala namba na yango. Oyo kite ba limu ta pesa ka mingi yo mtakubuka mingi. Oyo ya monte. Amen. Bana ko ganga mingi pe ko mona kubuka pe ko ganga mingi. Bana ko sepela mingi ko mona ko kubuka ko sepela mingi. La loi de l'action et de la réaction. Ndenge ozosalela ndenge be osalimi ozokuyela yo, ndenge ozosepelela nkolo ndenge nkolo ba osepelisa, ndenge ozolinga ye ndenge mpe ya osalimi. Amen, amen. Elingi oloba nini? Oyo loni
ya mwana okobuka na mimi bayebi nzembo bato mingi bapesaka makambo apambolaka te mpo bapesaka ngo na biyimayima wana lui tabete ngoro wana kolo ya tuna yebaki na yebisaki na tia nzembo wana opesaka makambo na yo na koyimayima na esengo te okolo ezopesa ngo na koyimayima na esengo te okozwa eloko te la loi mobeko eza mobeko eza mobe nzambe asala mobo amen ozala congolais te zala chrétien bacongolais bazala difficulté ya kotosa mibeko amen soki bongo te mbongo ya papa ti bene nyonso tozwaki yango tosolo bato fango tokabolaki po balobi l'ouvrier mérite son salaire balobi yo patron baye biso mbongo ya mosala kokanga ngo te jour te kokanga ngo te jour te mais ya te mesele soki toute te eza mobima bakongole batosaka mibeko te bima sikoyo biso oza na kati ya kongo te toza dehors ya kongo omoi te toza na kati ya ndako moza ferme elingo bakende ndako eza dehors ya nini ya libanda c'est makambo eza na ndako eza makambo ya libanda te apprenons à respecter les lois ndoko osala mwana maye bongo makambo mingi okazi ebomi bamabala ndeni c'est respect baloi ti mwasi alingi toso mebeko mobali te mobali alingi toso mebeko mobali te balobi mobali nzoto no eza ya yo te eza ya mwasi mokonzi na mwasi nzoto eza ya yo te mokonzi na mobali mais siko mobali ifo afukamaka mwasi ifo alelaka mpo mobali asala non bobuki mebeko omoni batiso bapimisi miso totala eza ndenge neti alleluya mama comprendre ngana kilo beso na mwasi mama comprendre sikoyo nzoto ya ngana kilo ba mama comprendre yeye pas de jour on a bon ensemble les potes non ça les gros qui vont comme la oh tokomiwa pesa na ya lo pika bana na utambe hapo sana ya tu ko magama bien ko bana ko sana kutana na bana talaga ga yo ko kama trof ko bien ya balo bindengo zo pesa ne musali ni zo kubuke siko mobali akoma kobondela kwa ezo pe yo pe kusandi yo pe kobondela encore be mobali alexandre ki bokonzi na yesi ko tana bauna abima kri ko yo bondela ya ko bondela ko te musu akasi bisa ndenge ngoti balua mibeko oya mabala toza korespecte te mibeko ya unité toza korespecte te mibeko ya kimwasi na mobali bato baza korespecte te alleluya yo ozali mwasi kristo azali mobala à tous ceux qui l'ont reçu aye na mobali na mwasi na ye madame lelo nga besoin de toke de moi ya kama chocho de parawa nini anga kana na meka sowe oh mais tout ça kana night suki na mama mbele mfuko kwa wani kudesi na linga yo na lula yo on ko subi na maye bele mama mpona na linga yo makama bila besa tuna tina tu que ça te rokete tu que ça kete bon ça va tika il est venu se laisser ministère de l'opération asali ni lakini baba tunusu uba kibana bango te amen akina batu bakibana bango lelo awa église makambe ko sima te parce que yo zo to se mebe ko mobali na yo parce que mobali to za na ye asa excellent alona changaka asa ndenge mo ibiso kana batu za ko changer mikolo o mikolo amobala lobi songa na mobeko to yukana kina yango ya libala alliance amen lelo kokina bandako botala alobo oyo elobi maka liboso ya paseka baliasi eza kolotama soki eza kaka ti lelo oyo maloba elobamaka na ntango wana
Ça m'a bête au coup de tête, mine, le royaume va bien été. Maloba, oyo loba. Maloba, oto lobaka. Na ibandele. Kewa! Yango nzamba lobi na zana problème na yote. Mais problème na zana ngo, bolingo liboso salini, bobungisi yango. Bolingo ya! Ah, ba mibali bazali ya basili motema. Bolingo ya! Olandaka ngate. Obunda. Lelo ko bundo bundila ka olandaka esa pai. Oko na ngane tnaza kusala. Ba mibali na mibasi ba koma ko préférer ko tarate Facebook, moi ça me fanya ya. Ngana sali ya wate. Facebook ko le ngana yo na fanya wa. Mais on va te wana sotala yo. Dia kele ko lala atali yote. A préférer ko tala wa. Mais Facebook ya nzambe alikota yo. Ubade barasa nini? Ebue. Amen. Amen. Ils sont ma pasteur, va comme le Facebook. Exactement. Si on a une nouvelle qui n'est boyée. Exactement. Mais là, nous, il faut que nous disions. Ah, c'est là. Facebook. Ça, ça, nous va bien qu'on les papa. Aïe, on cause de distraction dans d'accord. Bon, chance na zata pasteur. Bon, na zata pasteur. Na kobi malibanda le bloquer na zuwa na ndaka sadini. Ezate. Madame na kena libana mtoto tala. Basi bali mtoto medali nge, ni bali mtoto basi. Kama mikono nini? Facebook, YouTube. Akote na YouTube kuna tala. Nisu ndo shabimisi. Papa pasteur, mon père bimisi kisu na YouTube ni. Jusqu'à quand on croit jusqu'à quand? Amen. Moi, ça, il faut la dire, ça y est, l'école à YouTube. Vous bien arrêter. Ça a côté que c'est là pour. Vous avez bien la il y a une vitesse là. À côté de YouTube, na WhatsApp. Amen. Les solos na yo 2 minutes, 3 minutes, les solos ça ni. Mais sur à côté de WhatsApp, il y a des téléphone il y a encore là la terre. Vous pouvez pas liba. Vous pouvez pas liba. Si vous solo kaliba là ça la kimia. Vous solo kaliba là pas bonama. Non. Et ça la matin de bonama. Balobika o zolo na. Yang may bal bago mo ba? Laman natin na era wala. Jusqu'à quand, Seigneur? 6, Malobi, enfin, c'est lui qui sème. La soukanango. Mutakolo na moke, akubuka moke. Mais mutakolo na mingi, akubuka mingi. Kamata, Proverbe 11, 24 et 25. Proverbe 11, 24 et 25. Uzulu kanzamba pambo lomi. Nzuka maloma nzambu tama kamuke. Nako nzambu yaka muke. Bubumi ba choral za lisusuté. Mais bozulu kanzambe tata pambo la bino. Koyemba mokolo yembe za ko débrier kaka. Elenge penza ko yembe za na moté. Elenge ya batba ko yembe za na moté. Ah, soki na salaka ni bazo yemba lisusuté. Mena salit. Amen. Ikolego ya ba Coran ni so meke na bande ko bayembe. O yembe peleke na vale dimanche ko yemba de. Ko banda vale dio ba Coran ni so bayembe. O yembe te mo ko yembe zero. Dama de ko na o faire ba. Moto oyo akabaka. Bomengo na ye ekola kaka. Mana zongela mana moto oyo akabaka. Bomengo na ye ekola kaka.
moto oyo akabaka papa libongo bomengo na ye eza principe eza loi ya kongo te ya tata mwasi te ya tata leki te me ya nzambe asali likolo na oyo achangeaka sene makambo wana ndenge alobango papa libongo eza bongo yango nazomona bamiyibi na bakonzi bazoyiba bongo basalaka malamu bomengo eza nini maleki baza bato mabe me bomengo eza nini parce que principe septiama qui que tu sois oyo respecte principe oyo bomengo eza nini ekokola kaka parce que nzambe akosala nini akose contredire malobaloba te c'est que mon Dieu ça va tout ça maloba oyo makambo ça nini effet action na effet na yango c'est le cas sur tout ce que maloba oyo n'importe où ozali effet okomona yango amen effet okomona yango sikoyo tala soko kabala mingi batata salaire ezomata te okabaka mingi te okabaka mpe ndenge po tokoya bokoyoka baversion wana mpe tokoyoka bato mosusu bakabaka na bango bakabaka ndenge moto akabaka mingi omemene kosala nini ekokola yazomona moto mosusu apambola mazangaka eloko te pokasoka moni moto nyonso apasi akabina na olelo opesi nakaleli azopesa yango te mpo bayeba ye te mpo bakumisa ye te me akotusa maloba ya nzala mpo aza mwana ya nzala mais bien écoute mon enfant et me suive yo oza mwana nzambe est-ce que maloba ya nzambe ozoyoka kolanda yango sikoyo oluka nzambe amatisa salere amatisa moneni ekomata ndeni yo opesaka te mpo mosalele komata ndeni yo opesaka moke mpo mosalele komata ndeni yango ozopesa yango ozolona ti action et réaction amen enveloppe ya dini ekatana kalekele mbula nini opesa dini mais pourtant salaire ezobima mikolo nio sanza nyonso salaire ezobi mais dini opesa mokolo nini sikoyo ozoluka makambo na ndako na esi esila te nga nasalaka android na maboko na ezosala ndenge nini ewuti na magasin ye kaka yango moko na maboko na yo android ozala ko mwana classe elongo na magasin ye na maboko na yo to ewuti lolo ekwe na maboko na bamana ekweya te ubie okendaki na magasin kokosomba android bana lekovi kasi moto oyo akombaka mingi mpo na ye moko akomaka akokelela zongela balamunoko tala sima tubayoka toloka bato baoteka maki bakangi mpona bango moko bakoma kodekisa mbongo intere bakomiaa bango moko bazwa enveloppe ya dime bapasola kasi moto oyo abombaka mingi mpo na bakela kosala bilanga na mboka dime yaka te kasi moto abombaka mingi mpo na ye moko sali azopesa nzambe moke ye azobomba mingi osesala bachambre te ya mwana moko sesilaki ezala eloko oza koluka pambe bachambre eza te babombaka mingi mpona bango moko kosude bazosude mingi saya kosude lare ekokota
la récolte. Combien on pèse dans ma cabo, combien on peut mieux moko. Yo cher, yo sous la clé de la fenêtre de la porte. Combien on peut prendre yo moko. Si ma bouille n'a pas d'ensemble, vous t'attendez ensemble. Ma cabelle qui trop bon, comme moqué, moqué. Vous avez ma cabelle comme belle, bon, comme mon, même bon, il fait comme mon moquette. Parce que ce bon bami, il peut la yo. Wapi dini ya mapa mikorusu sana mapa ya udefisa mapa bongo kongo njaba do suma batu badefa mapa na yo bafuta bongo ode balia bongo bafuta bongo lokolo pesa komana mususu me wapi dini ya bongo ya mapa ya suka sanza siku bokoma na sani munene ndenge parce que ya moke opesa ka eloko. Mama Viviane Makala Ozagoteka Mbongo Peya Izobima. Mais wapi enveloppe ya Makala Kuba saki ya Makala Yemata Ekoma 10 Ba mama Makala na yebi bino nyonso ba mama boutique na yebi bino. Chaque semaine, nous avons renouvelé des locaux qui n'est pas en matériel. La boutique déjà une galerie, boutique est un camp, la galerie est allée. Ma magasin est sur un camp, pas des camions sur. Mais wapi ba enveloppe awa pour nous amener l'ongola, oui, ya c'est mon nene, la foule à mon nene, wapi awa. Kunzamba loko to ba client nyo sakara ya telecom ba ye para wapi bongo ya ba yeta wapi ba bandisi ga zo ba yele. Amen amen oya pesaka bombe mataka bomba kamini mpona ye moko bongo esali nini yozo kazozo bomba tukisadi ni na fingi bato loba naza moyibi loba benaza moyibi ba mama be kosunga mibale na bino te poso bi kosunga bango nde enveloppe ya Proverbe 19 19-17. Tuzoyekola kaka wana verset 6. Mutalona kamingi abuka kamingi. 6 gani. Proverbe 19-17. Kokabela moto akelela ezali kodefisa yawe. Zongela kokabela moto akelela ezali kodefisa yawe. Kopesa moto o azana eloko te odefisi nzambe. Nzoka nzambe badefisa na ye alingaka eloko wana fuma tukesana alingaka eloko wana te. Pour chaque fois, vous pouvez faire des cabonas, vous pouvez faire des mina, vous pouvez faire offrande là, vous pouvez faire la batu ya mawa. Parce que na kati ya mbongo na mfumu tazana mbongo akisite basombele kisi. Tazana transporter la pesi transport. Bana musu bazali awa non papa kwa mbongo ya ndako kone kokite bazuma mbongo abakiseli. Isikoso buyo pesite. Bato mawa basombele pa papa. Yo aussi otie réserve. Osoma moto boum. Moto okuta moto bon uswa moto la. Zama ba yo somi moto ba opesa ko combien. Luka opesa nzambe proportion na oyo zo bomba. Na bete bini solo ya tata oyo e carte bilan makamba sana.
Vous avez ça 1/10, hier, ça soit 1/10, 9/10, à ce c'est l'église. Un dixième, il y a un autre soir. Quand tu es là, tu es ingénieur en mécanique. Il y a beaucoup de choses à faire. Il y a beaucoup de choses à faire. Mais il y a des chrétiens. À women qui chômage, à women jusqu'à quand? Jusqu'à quand, Seigneur? Jusqu'à quand, Seigneur? Seigneur, viens. Zamba ça dit aïe. D'abord Zamba aïe à mekiye. À mekiye. Na muninga za pembeni kaka bulila. Na muninga pembeni. Azala ki mutambongo mais azaki na frère na ye. Asali caterpillar na ye, nani tracteur na ye pour asala kabila na ye moko. Siko muninga na pembeni amuni o. Tata o déjà sali 2 ans, tracteur ne wana ino sali ni. Mais ngana c'est de somme déjà 3. Après c'est le pembeni. Ah bonjour mon frère, bonjour. Tracteur na yo on somme la ko bayi. Pour l'amour que you banana nga déjà banana to somme na yo nga sika ko somme déjà 3 mais yo ça la mort. Ale bitena somme monter. Mo somme monter nani. Non nga mo monter comme. Oh. Jésus en général. Mais pourquoi? Ma coquille a ressalé dans les amis. Ah, c'est vrai. Allez, bon, c'est là la maman. C'est là la maman. Jean Bongo, allez, bon, c'est là la maman. Oh, défi, autant. Tu défi, ça dit, la paix c'est à qui? À ça, à sa mettre le terrain. Amen. Mon nina wanda, ça dit, une année. À quelle deuxième année? Bien. Mais ça marche. Amen. Mon nina est oh, ça va. Allez, tu comme associé. Ngana luka ba marché, yo ça ni yo ça. Tu sois comme ça ni tu kabala katikati. Yeta tawanda ka zumbo mwana premier marché ba pesa ni c'est 4 milliards. Akela ndaba nzambe apesi 1/10 na ye. Allez, bitata nzambe. Ceux qui nous savent continuer. Ngana ba uza 1/10, yo ba uza 9/10. Nzambe alinga eloko wana te. Nzambe alinga eloko wana te. Kaka tata wana ali azwa machine na kena boyo no ngala sana nanga bona commande 10 et yeba 10 et yeba kabuli bon 10 et que pas que kuna 20 bakabuli bon mais c'est caterpillar chaque fois ce qui va passer 9/10. Mais ça ce n'est pas 1/10. Oui il va passer, je sais, c'est bon 1/10. Oh. Ça ce n'est pas le 1/10, non, c'est le monde 1/10, c'est ça. Pour nanga 9/10 mais on est 1/10 là. Oh. Mambo me baluka ndekuna. Et pas ekei bato ba moni ba caterpillar oyo, bato ba tracteur, ba tuni nani, o mese caterpillar mutasa bani mona te. Le moto futu sali esina ye. Mva moka sali esina ye ko nitese bi. Apesa bi yo banda ko sala awa société ya oyo. Ba marché da. Yo sali ni monta. Yango ezali mokilimo akufa na ye ebana batika nango société ezali ni esala po abalola makambo. Amen. Atalaki dimension ba problème za poko zo lia dime likolo ba problème ekomeli bino yango ko moyima mbongo batanzambe ya dime la problème est comme un bel salaire de c'est ça mon cœur. Si on calcule on a dit mais on a dit moi tant que vous savez comme bon ko yobite madame na dia ngora ko munza basani ni asela o ko mi kanda. On pas problème ici là, pas problème ça ni. Il y a pas de si quoi ni moi ne futa onenge parce que mon anzam so au défi à mon kaka bala sima faut pas que ça un 5e ikolona. Amen. Si vous avez 20 mois, il faut payer 25. Si vous avez 25 mois, il faut payer 30. Bon, si vous avez 4 et demi. Moutaka bela kabatu na mawa. A déficit ça, ça. Nana nasi. Pamba te ye azongisaka bolamu
na ndenge moto nyonso asalaka. Amen. Ndenge bolamu na yo, ndenge ozosala, ndenge mpenza mosali akozongisela yo. Alléluia. Nalobi ya des fois ntango mosuku ya ndize mwana azopesa paster akoliende yango lokola paster oyo ayo atelemi awa aza bongo elifo kaka enveloppe na yo na ndako ekokende papier ya pamba me mbongo nango setikali awa me lokola papier wana akendaka nango natumba mbeka pa nkolo nake na papier wana pamba ata mbongo eza nini eza te me mbongo ezalaki kuna etikali ya l'église sikoyo moto azwi yango aza moto ya kozanga nzoka nzambe alobi moto asalisaka bato bazanga adefisita ndenge nini nzambe akokanisa yo moto opesaki ye ndizeme wana esunga moto wana azalaki na probleme ya kisi ya kozomba ndenge nini nzambe akomona okomona papa libongo salele nango eza moke yokosala makambo minene bakozoka moma yo moko ozoka momoma 85 sur 88 mais nazosala baproblème ndenge bana bakotanga toujours des premiers au terrain du 31 nzala esali nini eza vraiment les campagnes la famille nazosala mais mbongo parce que yo odefisaka nzambe lokola odefisaka nzambe balobi nzambe akozongisaka yo malamu oyo ozosala tika koyiba mbongo ya nzambe likolo baproblème na yo baproblème ekosila me na baproblème na yo zala fidèle na makambo ya nzambe nzambe akoyoki sosoli te maboko ekokaoka maboko ebele ekaoki bongo epai na nzambe alobaka nzambe naza na mbongo ndenge azongia de premier odela mbongo ela basi nazosomba android na maboko unité ezamaka te megambe ate ezamaka te epai na nzambe naza na eloko amen oke kosala bilanga opesi bato bakufi epai na nzambe opesi eloko kasi okundi mbongo okundi mbongo okundi mbongo amen likolo ya matanga odefi mbongo epai na nzambe olikodefa mbongo epai na nzambe satana epai matanga okopesa concession ebele epai na nzambe sengesa ngai nzoka matanga opesi combien 100 000 matanga opesi 100 000 nzambe oyebi ye 1000 francs 99 nyonso eke na mopamba nzambe 1000 matanga 100 000 amen moto azokobela opesi 2000 epai na nzambe 500 sikoyo ozoloba nzambe apesa so mbongo mosusu te ndenge ozopesa ba 500 ndenge bazokisi ba 500 sikoyo nzambe abekisi yo opesaki 500 ye azokisi 500 nzoka nyonso okomi na problème ezokosenga 10 000 sikoyo 500 okokokisa 10 000 ndenge okokota nini omoni sikoyo obali okomi na problème okoti nini obali okota banyungu mpo osisa baproblème ozala po te moto esengeli adedommage yo opesi ye eloko te et l'abondance spirituelle, la loi de l'action et de la réaction. Ndenge ozopesela ndenge okokela ozosungela baninga ndenge mpe nzambe akozongisela ndenge bokangeli maboko ndenge mpe nzambe akokangela maboko yo olakisi likofi ye balakisi yo likofi amen osisali ndenge na Galates 6 7 à 10 tosuka wana Galates 6 7 à 10 tokei bomikosa te moto acholaka nzambe asukaka mabe amen balobi tomikosa te moto akosaka nzambe asukaka moto akosaka nzambe asukaka mabe
ozotombola balento ozokule sima ozolamba nzambe azozali siko baproblème ozala mokosukisa ndenge Alléluia. Soki prix ozotombola te ozotombola peki te nzambe apesa moyo otombola peki nzambe apesa moyo okulelo eneto me nzambe azozali na ntongo olamuki okei sani ya maki na mutu ezali nzambe azozali elamba seke ozosomba yo mutu osisaka ekilasi mosala na zwi te mais se elamba seke ezali telefone ya kitoko na maboko na yo nzambe azozali unité ezalaka te mese na mutu ekoti ya molai mese eza na mbongo takangi eza na mbongo mais pas na nzambe nasala mbongo ndenge oloni ndenge okobuki amen batelefo ya mbongo yango ezosomba mais pas na nzambe eloko eza nini eza te ndenge oza kolona ndenge okobuki tia telefone mona soki na mbenda mutu atina na mibali asiliki na ye amen tiaka belo na mutu okomona na kosima ti bale otiango te olongo bata mutu moko asimba yango te ozwi okokosokola ngo lisusu ozokisaka na mutu mutu akosimango aza te mpo yo ndenge oza kopesela ndenge mpe oza nini ozozwila nzambe aza te pointe mesure te eza équilibre alléluia aza eki amen mobali azopesa mbongo akololia yeba yenza libaya tata nzambe azopesa te mobali apesaka mbongo akolia me mama abengaki telefone totindaki na ye mipesa se ekei kuna manunu mepala nzambe mobali apesaka eloko me likolo ya mama mbongo akolia okata ngo katekati mpo otina mipesa na mama kuna makala mpo okate mipesa te otina nzambe mpo okati te nzambe nanga zongela kala te sisi alleluya la loi de l'action et de la réaction. Tokende kuna ndani. Bomikosa te. Moto oyo acholaka nzambe asukaka mabe. C'est-à-dire moto azochola nzambe na kozanga kosunga bato, na kozanga kopesa makala. Wapi mbongo bakangelaki lopango 1/10 eza wapi? Bakangaki lopango 1/10 nzambe eza pour continuer le bala pour mobali ezongo mobango ya bien okanga lopango okomi puma sikozoka nzambe apesa nini basakanaka na nzambe abolition libala tindelo mobali opeseni kaza ya kitoko na yo makasi na yo sikoyo moto asuli opeseni asakanaka na nzambe asakanaka na nzambe te amen nalingisi te na be bato bazanga basali nini bazala te boyi na ngana parce que eloko batelema bazisaka na ya yango wana atoka tozolisaka mwa principe ya nzambe tozozanga na mosala te amen félicitation na tata wana peta tata wana félicitation mwana azwi diplôme atindi dima alobi papa je remercie le seigneur po aza kotika te kosala makambo malamu na ndako ya nzambe na france ici mwana azwi diplôme de tata wana natala ye kutu mbongo atiaki te me natali balobo akomaki likolo alobi ti lelo tata nzambe akobosana ndako na nga te
À mon côté, vous savez là. Je suis reconnaissant. Ça va battre sur le grade de ce soir. Attends, ça va battre sur le grade de ce soir. L'homme a un diplôme. Ou bien ami. Attends, je ne vais pas m'en oublier. Je ne vais pas. Parce que nous avons ajouté la mort, nous avons ajouté la malo. Même les gens qui sont macabres, nous avons ajouté la enveloppe, nous avons ajouté la dignité, mais nous avons ajouté la motema na yo, on est pécité. Il y a même déclenché l'arrogance, réaction. Nous avons yima te. Au père ça comme macabre, nous avons yima yima yama, nous avons ça ni à pas mouler la yote. Où est la nuit? Au père ça comme nous allons sakana les sous nzambe de. Vous me mettez ma belette. Vous t'avez mis sur ma belette parce que le côté. Vous t'avez toxé de ma parce que le côté. Yo tu t'auras ma maman. Yo tu me mets ma belette ta maman. Après ce que le côté. Bon sur la personne que vous avez passé. Ça va passer. Monsieur combinateur, pas de problème, monsieur combinateur, pas de problème, monsieur la mon entrée dans ce monde, il y a des problèmes, monsieur Yakia, il y a des problèmes. Continue de vous. Nyonso oyo asalaka yango wana mpe moto ezogelaka ye. Soki moto alandi posa ya nzoto na ye, yango ekomemela ye liwa. Kasi oyo alandi ndenge molimo ya Nzambe alingi, molimo akopesa ye bomoi ya seko. Bongo tolembaka te mpona kosala makambo ya malamu, pamba te soki totie molende, mokolo ezali tokozwa bolamu. Yango wana lokola ntango ezali nano ya kosala malamu, tosalaka malamu yango na bato nyonso. Kasi liboso na bandeko na biso na kati na lingomba. Amen. Lokola ntango ezali nano, lokola ntango ezali nano, tolemba kosala makambo malamu. Liboso na bato tosambelaka na. Amen. C'est comme mutu asala na balance lisuli oyo suli bato ya lingomba na bato ya famille na tia balance. Totala banene bakolekela banini. Tukutana na kolekela. Amen. Ndenge na uti koloba famille azwaka mingi lingomba moke. Le balobi tolemba te tosala molende. So balobi tosala molende eya likambo ya décision. Eza likambo ya pa komonaki ndeko nani anasafika te. Anani ata masala mbongo te. Yo kama alobaki to. Etango mbongo ekomi na maboko. Etali mbongo lobi. Akalekile ndise le pasteur asali nini penza kwa zo mbongo ebele bambungela libanda bazoswanga moko kofina na transport nga moko siko pasteur asali nini po ebele ya mbongo na ngondo asali nini apesa ye fosala molele sinon un dixième de alléluia. Sinon un dixième osali ni ya te kasi nkola lokola ntango eza nano zongela makambo eza na pembeni ya Nzambe, ezala ya Nzambe, ya yo mpe ezala ya yo. Nde balobi ya kaisala ya Nzambe eza Nzambe, ya mbongo ya yo ya Nzambe epesango na Nzambe. Bongo totala baproblème wana eza koyibiso mbongo ya Nzambe soki Nzambe akopesaka mosusu. Bakosaka Nzambe te basakana na Nzambe te. Lolenge tozozwila mbongo nyonso Nzambe ayebi.
nzambe ayebi ndeko nanga sikoyo nayebi te. Je crois bien il faut tokende la troisième phrase ya Psaume 90. Psaume 90 13 la troisième phrase nango nzambe yokela ngai mawa. Il faut battre tous ces cabonines ici parce que ma cabonine sur ça là bon oh yo toujours le bénéfice mongo mais la réaction nango action ezali ete yo pesi mongo te yo noni malamu te mais réaction nango de kunanga ekokokanga santé na yo eza malamu te libala eya te musala pesa nini eya te. Anani ya mbongo tapesaki te mais nous eza nini eye mbongo eza nini itikali mbongo itikali nde tolingi na mosuni na biso tozanga te il faut tolona mingi na molimo awa toza likambo na molimo amen nini ozosalela nzambe nzoto na yo molimo na yo eza dispose ndenge nini na ntina makambo ya nzambe. nazoyoka bato mosusu lokola nga naza mercredi azali vendredi azali mokolo nasali nini avandi na ndako ese nga nakena nzambe nga nakena nzambe te nzambe azali parce que ndako eza ya ye ndako eza ya ye ayebi mpo nde batomoli ndako oyo nga nazala te asalaka makambo oyo esengeli asala meme na absence na ngai. sikoyo oza kopesela abondance ndenge nini ozopesela nzambe ndenge nini bakore balobi yango wana ekufi oyoki bato bakoyeba nzembo oyoki na kanda na nini me osala nini mwayo likabula na makambo nyonso wana eza nini eza te bato baza kotravaye malamu te si mozoluka nzambe apesa bolamu oyo loni ya ozoluka te yo obebisi mosala na ye bongo ya ebongisa ya yo yo opesi moke na mosala na ye bongo apesa abondance yo oye na mosala na esengo te bongo ya apesa yo esengo non okozwa te kaka ndenge ozolongela ndenge osali nini okobukela. Amen. Bakolona mingi bakobuka te mingi totama verset otomokabula mokolo ya sato zwa Efesiens 1 moko verset moko to bamonaka kaka pembeni wana tala te Efesiens 1 verset moko to yoko maloba na monene lokumu na nzambe okay tata ya nkolo na biso Yesu Kristo ye abenisi biso na lisanga na Kristo mpe atondisi biso na bolamu nyonso ya molimo na ye. Amen. Apakoli biso nsima atondisi biso eza balobi mibale ezanga il nous bénit nsima eza nini atondisi biso. bato mosusu baza na bénédiction eza na bango mais baza na abondance te abondance eza te mais azali bende mais abondance oza na yango te. La bénédiction est là mais où est l'abondance? bofuluki ewapi yango kaka bando banda kaka kopo moko kaka mamaki mibale kaka plateau moko kaka oui vous êtes béni mais où est la kofuluka ete biloko esopa na libanda bongo soko ofuluki te banguna bakolia nini nsima yo kosimba yo banguna bakosimba yo bakosimba mbongo na yo bakosimba sante na yo parce que bango oyo bakozwa eza nini eza te il faut fuluka esopana bango moya bapusa pembe na yo eza nini eza te mpo basuki koya mosika epa lipambolo ezali na lipambolo efuluki te bakoya kosimba oyo mokei oza na yango. Yamana commerce dans le matin qui tombe. Et quand tu tombe. Parce que fuluité, il n'y a pas l'abondance. La bénédiction est là, mais l'abondance est dit. Nous avons l'abondance, on a ça pour ça aider moyen mon mona si biloko ya biso ça nini exact. Pourtant on a kuti mbongo libana. Alors côté le ça nini azongi. Akomi pa ingana ça liké. Et pas d'abord comment dire. Assurer que biloko pa isuki. Or,
au fur et à mesure dans un côté madame madame au fur que ça nini esusu ya ebele esusu ya ebele ti mokolo mosusu mai wana ekokoma océan munguna bani ko bango basali ni akota kuna fossé sala sikoyo entre ye nanga akoyesu epa na mate mais yo fossé ça te nzela ya makolo kaka koti kuna ayiba sala nini azongi na ye eloko bokabola ye eza te. Amen. Yo kanisa wa Amerika na Europe sike sanaki lokole sa Angola awa. Na yedi na kata mshina na zela. Na yedi tikala. Na yedi tuzukina na yedi tikala awa. Angola États-Unis, bien Europe ezala awa lokola Angola na biso awa. Yo kea wa kuna na suki lufu toto suki wapi ukazi kaka kwa boye lobi na tongo la na butu wana kana kwa cho koto na butu za ngama Kongo na lobi na tongo za ngama Angola ndi batu nyusu basina bakota ba musi tezile. Amen. Ndi makambo fomu kwa fino ya mwana tia frontière entre yo na bayini malamu na ye fuluka etia frontière entre yo na bato bazoluka yo mabe mais aussi longtemps okofulukisa bozwi na yo te satana koya kosimbaka moke oyo ozala yango na makambo tutelemi on va continuer.